Chantal Chateau Rouge yango. Chantal napesaki yo rendez-vous Chateau Rouge yango oyo. Omoni Chateau Rouge. Metro Chateau Rouge yango oyo. Chantal napesaki yo rendez-vous. Yo baki oza mwasi boya na 13 bobeta nga lobi oye rendez oye Chateau Rouge ya baloyenge. Yo libola mama no Chantal. Ouais, maman la Chantal. Zela nano eh. Chantal Chateau Rouge yango oyo. Naoluka yo moto oza mwasi obaki kobeta nga Chantal ebemba mama na yo naoganga chateau rouge yango nazoganga Chantal na na chateau rouge soki oza mwasi mama metro yango nazozela oyaka ebemba mama na yo Chantal okomprendre moi sikoyo grimace nga yo grimasaki ngai la mama kokoma kutu bongo te fie na grimace ngai napesaki rendez-vous lobi na esi na oya leo chateau rouge napeki 14h30 nakomi 17h mpo na yebaki efala ya Bapesaka rendez-vous bayaka bongo te ayaki kosala ba course. Chantal ayo luka nga na Chateau Rouge te. Ngai yo na otambola Chateau Rouge mobimba yango bato baotala nga botani bato baotala nga. Ngai yeyo. Dina na teti ngai yeyo. Trésor na Chantal so wa basi ngai yo na Chateau Rouge. Ngai yeyo nazo filmer bato nyonso na Chateau Rouge. Trésor na Chantal bino wapi bino? Wapi bino Trésor? Nakita na pa Diego. Kote ba Congolaise bazala ebele wapi boye? Trésor na Chantal na yo sa ba course na ye kobeta yo. Naye kobeta yo Chantal. Na yo sa ba course te, na okita kota Diego. Bomoni na Carola ete mama na pakola Carola ete. Mère na bête, ma mère na yoka te. Mère na yoka te, ayaki lobi Chateau Rouge ayo lukanga awa. Abi fa bunda na nga Chantal. Chantal abi aza teti, aza yanke, aza lombe. Chantal nga na na Chateau Rouge na zelo. Tia na lakisi po mona nga bien. Chantal na na Chateau Rouge. Obaki oze lombe oza ndani. Chantal ni bosakana kako. Bino bokosa na maboma Chantal. Bino boyebi liboma te ko. Bino boyebi liboma te ebandi nga papa. Eh ebandi nga vraiment. Chantal libola mama trésor. Chantal ngai yeyo. Ngai na Chateau Rouge. La mama koma kutu teke Chantal atika nga po Chantal osangelo te na ofilme te mais je te prends pas. Chantal ngai na Chateau na ozelo. Chantal tana yo bundelo na yo bundelo na sac ya Dior. Ya original na maboko. Mona yo bundelo. Chantal na obeto na ilo climogène na ilo mbeli. Na tobolo na obeta trésor climogène. Pene moninga ah sibili bokasa nga nga bato wana sima nga Chantal nga mo fona beta yo. Fona beta yo. Nakita na pa Diego. Nakita nano sakanaka eh. Yo libola mama no nyama. Oye Chateau Rouge lolienge, oba peke oye Chateau Rouge nga na kimi, nga na kokima yo. Chantal na obeto trésor ana sima no. Trésor itika biso basi basi. Trésor oza likata. Tika biso makambo mabolo to bunda. Eh Chantal. Eh nalatelo na seko nalatelo basket nalatelo siko collant. Leo nalatelo ma collant. Nakita na kota ba congolais. Naza na ye awa napesaki rendez-vous 14h30 nakomi 17h nazotika bana na vacances. Libola mama na onyama Chantal moto apasi. Eh la mama Chantal abeta nga te la mama. Eh, j'ai la bouche, j'ai les news. J'ai la, j'ai les news, j'ai Zoro Mabia. Moni Chantal akobeta nga te. Ngai oyo nakita avenue ya Diego. Naoke na immeuble na biso, ozala na immeuble na biso. Nazokita. Eh. Hein. Ni bosakanaka bino boluka liwa. Bokomona liwa. Mabola mama ya bino trésor. Yo trésor yo okosuka. Nakolakisa yo trésor ebemba tata na yo. Ameli masuba na lakisi Chantal akoti. Akosa kende yake obundisa. Bato ayebi te ka ye. Chantal aye Chateau Rouge. Naza bien mine na obanga te. Baja tricage toyebi yango na nde etambolaka. Tobomana. Bibembe na bino nzela ba poto yango ya bino bosala ba santa na poto. Chantal zana filme immeuble na biso eh. Omona. Meme na biso yango. Meme na biso yango. Boutique na biso yango. Boutique na biso yango. Chantal, boutique na biso yango. Bonjour. Ça va grand frère? Chantal na ozela na boutique na biso. Chantal soza mwasi. Yo Chantal ofongola munoko wana munene. Chantal yaka na ozela yo. Na ye kobunda na Chantal na Chateau Rouge. Chantal nazo bemba tata na yo nyama. Yo sakanaka yo za yanke. Kiyanke lokuta ono otala ngo na mbandaka. He nga na kinoise na kosukiso. Ebemba tata na yo. Nyama. Na pa Diego. Maja tricage boninga bosala bosala ko. Na pa Diego tushiki ye wana. Namona chishiko na mosika. Ok, vas-y. Ah, pa Diego, na pa Diego. Diego na ke pa Lombi. Chantal Diego yeyo. Chantal na na Chateau Rouge. Chantal yo muta makasi. Yaka naza na Chateau Rouge ba Diego yango yo. Na zela yo. Na mami sambo na mena yoka te. Na fili yo moninga. Soda. Na na mbeli, tishu na ko boma Chantal. Chantal akosanaka. Chantal na ko tobole mabele wana silicone. Fo momi mabele ekweya libola mama na nyama. Yo Chantal ngai yo na otambola na ye ndiki mana bunda na ngai na yo sa ba course te. Lokola yo yaki lobe yo sa ba course na yo ya olia okosaka yo bunda na ngai yo bunda na ngai. Yo yo Chantal ngai na oke pa die nani nani pa mbuta, mbuta lombi. Ebemba mama no Chantal tata na yo. Eh yo omona pari yango ya yo obien ndeni pari yango ya bino. Nabanga te na kotobola mabele ya silicone na Chantal Swiling lulu na nga na kotobole mi bomona bosala ba aventure ya osalela nga aventure omoni na kokata yo mbeli oyo yo oyebi nga te ebembe no nyama ah pa pa nani epa mbuta lombi bozana na boma no mbeli peut-être na kati mpo nga te bazala climogène trésor ozwa climogène libola mama na yo trésor ah yango pa mbuta lombi akota nanu aza te chante na koti chante na koti balombi ya de la bonjour ti balombi na ozelo balombi chantal baja tricage oyebi yango ni chateau na balombi na ozelo grand frère na nga dela na ozelo moto moto makata bayaka mama na kotobola yo yo fona tobola yo yo fona tobola yo chantal nakolakisa yo omoni okosa na liboma yo oza liboma te chantal libola mama no chantal omoni na koti bolimbisanga basere na nga bafrère na ngai bavie na nga pardon pardon il faut que je tue cette dame imbécile ya mama na yo nyama chantal yaka naza wa mama naza na mayele kosakana te kopalangana te yo nyama libola mama na yo na tielo nanu boye na explike yo bien vi chantal moninga baja tricage na yebi yango tobomana boya nga na nyama bitumba aza ndoki sera na traumatise nga na zemi na otika te na ye na ye obunda naye vraiment naboka saki nalongoli vraiment ba chantal na ye nakotisi chantal makofi nakotisi yo chantal makofi chantal nga na obeta yo chantal osala baventure napesi ko rendez-vous apesi nga rendez-vous te asalaki chateau rouge asala bacourse napesi rendez-vous lobi napeki ko rendez-vous lobi yaka chantal na zelo bien 7 jours de la semaine nabunda na yo boye omoni boye nabunda na yo chantal na andiama etumba na explikaki yo bosala baaventure bokosa na chantal na ozelo depuis 14h30 napesi ko rendez-vous oye te po ani imbécile mama naoyoka motu te osi likolo naoyoka motu te nazozela yo ebembelo nyama seya bolimbisama te na mati likolo naza na ye o naza na ye nane mayele na ozeli na chateau rouge pendant une heure du temps soki aye te nakei na gagne ye na gagne ye bitumba e baja tricage toyebi yango toyebi yango mama ayaki na loyenge yaya ayaki na loyenge tuna ngai nayosa bacourse bando filme mais ngai lobi basalaka boye so oye bitumba bapesaka moto rendez-vous déjà avant nde napeki rendez-vous avant sikoyo chantal aza nsima trésor trésor abandi trésor abandi na explike bino mwasi nalobi yango te nazanga moko te obanga te nazanga moko te naza bien mine naza bien mine trésor akomona libola mama no ngiama trésor yo osakana mi osakanaka eh? bino bokosanaka nyama la mama yebisa zoba wana eh. na aboma moto te mpo na kobeta ye bosakanaka ko yo nyama zoba napeka rendez-vous 14h30 nakomeli oyo chateau rouge natiki mwana nga bebe chantal bokosanaka Naza bien préparé. Chantal bokosanaka. Bokosanaka. Ok, c'est bon. Hein? Vas-y alors, kende bu. Hein? Kende yo kende kuna. Bokosanaka. Hein. Ok, c'est bon. Bobanga kutu te, bobanga nini, bokende. Ba Chantal, yo sakanaka. Trésor, baninga mibali baozela yo. Trésor, yo oza likata, baninga mibali baozela yo. Zoba nyama, kizengi. Trésor zoba. Pa Diego yango oyo. Diego yango oyo. Chantal yaka obeta soki oza mwasi atembe Chantal. Yo oza makasi obeta nga Chantal. Yaka na ozela yo, na ozelo awa. Yaka. Chantal yo ebinga te yo sakanaka eh. Bino bokosana maboma na vie na bino eh. Bino boyeba bato boluka ba problème te eh. Bino boyeba bato boluka ba problème te. Nakobunda na yo mama. Bien t-shirt c'est du la semaine. Bien t-shirt c'est du la semaine. Pona beto na na na, na t-shirt à présent na nga wera. Pona beto na t-shirt à présent nga le wera. Pota ngo ekata mona yango na nga ba na ba chente lote. Pota ngo ekata na ngoko ekatani. Yango ba c'est du la semaine de makambo. C'est du la semaine de yango nde. Omoni nakobeta yo Chantal osala ba aventure public agrimace ngai aye osala ba course na ye azosala direct na lokuta oyo oh, na ye na chateau rouge ngai na eseke na oya lelo na ye omoni bomoni ngai boye natiki mwana na bino alala moke nakoki te nabi te mpo ngai nazwa bapele to abi na ngai jamais nabi mpo nalongola yango Chantal na yo zelo Chantal na yo zelo zwa cle eh, tia noka kuna na osala bacourse après te na ozele na osala bacourse après ah. lombi lombi bonjour lombi nauti mpa na mbuta lombi yo nauti mpa na kuna te nasali mama na pagai naye oluka chantal nabunda mpa mbuta lombi mbuta lombi yoyo nayaki lombi na ye mpo nabunda ne nasali mama na pagai lomi nasali mama na pagai na yesi liboso na oluka chantal mpo na ozele chantal libola oyo asa mabele asalite fiya na liboma liboma zita na ngai abete epa na yo deja ngai siko na ye mpo nabete nayeli embeli na climogène fo natobole mabele yo fo natobolo mabele oyo mo mabele na oyo saki ya chere eh, nakokoti yango na mabele bolabola fi moki bolabola finga bato na internet vie na nga lombi na ozonga wana na yo amela mwa moko eh chantal nabetelo bien jogging ta chantal tani na to jogging natelo collant nabundi na abunda na collant chantal yo sambusa nga yo sambusa nga chantal yo yo finga nga sanga na bango chantal nga na nyama na etumba nga na mwasi etumba mwasi bitumba ni chantal nga na bundaka na kobeta yo na kobeta yo lokuta mabe lokuta mabe groupe awa moto bokende liboso fo na beta chantal wapi ye wapi ye moto aosalela nga ndiraki ayosomba biloko na kolia abandi ogrimase nga asalela nga ndiraki libola mama no nyama imbécile baja tricage te oyebi yango toza bana poto oyo ozoye poto lelo ozoye poto 100 ans toza bana poto bopalangana te ni bosakanaka nga moto akimisa nga paris chantal naokuta nokutu na bord maître arnaud naoya bord oyebi ti eh, maître arnaud naoya bord maître arnaud mbala nazoya bord oyebi ti onga kobetela nga trésor ha chantal ye osakanaka eh? eh bino bokosa na nzela nini oyo nayaki nayaki boye mwana natya nzela nayaki delphi liongo osala nanga moni peti na soda teti na yo bunda nayaki nzela oyo na mati sikoyo boye mpo nabeti aller retour chantal oyati naye osala bacourse te naye na voiture na nga mais naye mpe naluka chantal eh, chantal yo yo kotisa nga bi yo kotisa nga bi nakobeta yo hmm. yo kotisa nga bi yo libola mama no nyama epa bbc nzongo restaurant bbc nzongo yango kuna na se mare boni te mare lelo te mare nanga te mare naye obunda naye osomba te naye obeta mutu lelo naye obeta chantal eh chantal wapi bayebi yo te tala bato nyonso bayebi yo te chantal kibolabola chantal bayebi yo te Chantal bayebi yo na chateau rouge te. Chantal ngai yo na chateau rouge ba mère na nga bango batekaka awa. Chantal bayebi yo te. Chantal ebola kibola bola. Ay boyebi ye te mère na nga boyebi te. Na otika te na yo bunda yaya. Ah. Mère akanisi ye mpe Chantal mère na nga te yo te. Yo te Chantal mwa ya, ya zoba kizengi. Chantal, so zwanga sikoyo démarche na obeta. Omona démarche na nga te démarche changer. Eh démarche mais changer nde nde naza boye ko. Putain na ngo filmer nga. Nana filmer nga. Nana filmer nga air oyo. Na ka na Château Rouge na bino. Na na bino ka a na Château Rouge. Non filmer nga. Bébé c'est non mère de jumelles. Nana filmer nga. Na matina na boutique na biso. Kuna ko finga nanu susu. To ba boutique ebele na Château Rouge. Bopalanga te eza ebele. Eza ebele. Eza ebele. Oh, yo oye na mobali no oyebi ye mine nga so na ye nga mo chanter na otambola kaka boutique na biso yango ya mokie sala ba aventure baza te chance ekangami yango oyo mosusu yango mare na na bapiese te. Nazotambusa te na na ndiraki na aluke te aza kote te ayaki kote olobi ti na aluke sikoyo na aluke omona na na ndiraki oyebaki ocomprendre eh? Yaya boni ça va te na otika te grand frère nanga fana beta fille wana na na vie nanga ana Château Rouge vie boyi vie alingi kutu makambo ba mwana te pour public taka monde entier etala ye vie nanga na otika chantal te na ye obete oza boutique na biso ya vie soni ma mafuta awa wana na wana 5 d'or na oyo donc en fait tous les deux wana boutique. Ah, boutique na bino. Oyo sere oyo atekaka wana mère wana pembe. Mère na bino. Ba mère na biso si si. Nga na ozela Chantal yaya na obongisa na ye te na ozela ye na beta ye. Namonaka bino na internet mosala namoni yo lelo. Omonga lelo. Omona na ye na façade ya bitumba. Quand faut komona. Komona ne. Komona Eric eh. Eric nani? Oboyi ya grand frère, fana beta Chantal. Te na okoti te kobanga no te okota kute grand frère bogar makasi ke na ozwa no position ya pas na ye na saki moni na ye omoni yango mayele ko mbila kuta ozwa nga dokende na mbila boye mbila ko azwa ngai. Grand frère naza kitoko te na bebi moto nabimi kotongo na la na bebi nalamuki kaka natie eloko te nayemba moko te numero te grand frère numero Facebook te te yango bamona nga te yaya olingaka na badesordre na nga grand frère pardon grand frère eh. Te chombo te na tia chombo ah beta nga Facebook luka nga Facebook chombo chombo te. Kombo na nga kana oh bengeli nga. Te wana sikoyo eza premier épisode ya ba scène mo balakisaka. Ma chérie bonjour. Excuse-moi, vous êtes congolaise? Non. Ya ba affaire affaire eza ba affaire mo boye esingaka hein. So yo mokutana mo boye o menacer. Naye nanga kaka public naye kaka pona beta Chantal. Aza te. Hein? Eh aza te kimi. Lokola opoli ya moi makelele otiaka make to bombe elongi toza wa tozoluka yo. Ozomonana te ma trop esopi yo. Esopi ye mabe. Oza Château Rouge. Napesaki rendez-vous lobi, napesaki rendez-vous lobi mais lelo. Oza ozotala yaka babeta yo. Oh non abete kitoko. Siko mobali nende aza mobali muntu akota mobali yango siko alinga abeta nga. Oh. Eh makambo basi. Makambo basi basi yo akota yango. Grand frère lukanga na Facebook ko. Josiane te nakoti te koti te nabika lukanga na Facebook yaya merci hein ok ah fo nazela fille oyo naozele malembe malembe kuna na mosika deya namoni mbila donc mbila ndenge aza na fo nakima mbila naokima mbila naoexplike bino pourkoi naokima mbila naokima mbila fo nabunda donc fo nakima mbila namoni mbila kuna nakimi nabatami koto oyo sakanaka. Stella lumière ya Nzambe umela ma chérie toi, toi aussi umela na yene pona beta yenga na moto bitumba na semaine la télé 7 jours de la semaine pona beta na 7 jours de la semaine président na nga wera aye makila makila etambola moni banda adeta kufi eh moni banda adeta kufi nde de etambusa bato tokotambola nango bongo. Tokokende na ese bino makila fo etanga, fo tobomana, fo tosala makambo oyo yango bezo tokobomana na bino. Bambila baza wana chérie. Ba policier bango wana. Bonjour cousin. Pas possible. Moi, bango, maman Kim. Bonjour yaya. Olanda nga. Me nga na otiki na obome. Abebisi nga elongi yaya na otiki ifa kufa. Ifa kufa ndeko na ngai bolimbisa nga nde naza na fille de promo kanda omona nga boye. So nayeba natiki bebe na nga na ye fona bunda na fille oyo. Oui, okolobunda po ya moto makasi. Okomona mpe omona mpe ye te. Uto yo okomona ye te. Nga tuna koloba na etake mama. Oyaki apona kobunda. Bolingo. Kobunda ya solution te okokolekisa omoni mpe likambo olekisi yango kaka kaka malamu na oloba no nde na place ya mama na yo mama na tokotoluka ah mama alobelaki ngai mama bayokelaka te kaka oyo aboti yo. Mbanda na yo. Mbanda na nga te fimo babanda kofinga nga na internet asilisa nga asilisa nga loposo asambusa nga de A Z asilisa vie na ngai asilisa ngai ngai na oh fimo boye Chantal kuta yebani na ye te. Chantal aleki nga na yo na molai aleki nga na na molai toza tai moko kanga na nga na ye. Non aleki yo. Aleki yo pe. To luke toke boye. Yaka yaka tianga na nanga. Asali nini? Ameli olala? Te ameli nga te. Bosiko makambo nini? Obi ntango olekaki bona mona lokola nayebi nde nakoloba te po bato ya mangala baza ebele. Na yo obunda papa. Obunda na nani? Moto abenga rendez-vous na Château Rouge na yo obunda na ye moto abenga. Eh grand frère o menacer nga bien nini nango. Wana menace moto akamenasaka moto atiaka loboko na poche. Azo expliquer yo. Kolanda maloba na ye te. Moto yango oyaki obunda na ye mbanda na yo ndeko na yo moninga na yo boswani na ye oyo nini kaka. Mutu ka normal papa mutu normal obunda ne po ani on répond impossible par la silence. 7 jours. Asala ye vidéo septième jour yango elelo toke boye. Awa na interne awa aye awa ye obetanga ezalaki lobi. Wera. Nani apesaki ye rendez-vous lobi na tina oya lelo yango lelo. SFN. Bokobunda epa mosusu te kaka awa. Napesaki ye Châtelet na awa namoni Châtelet te nayebisa ye na Châtelet. Pourquoi bokobunda na bandako na bino te ou bien na ba version immeuble na bino te? Wera Wera d'abord Wera de la SMN 7 jours. 7e jour. Lelo yango yango. Lelo 7 jours de la semaine dimanche. Yango wana. Lelo 7 jours de la semaine. Na mona maison mère mona wera na obeta t-shirt a wera après na kati yango. Na t-shirt na ye obeta chanter na t-shirt a wera 7 jours de la semaine lelo dimanche après na kati yango. Na yango Château Rouge, château na otambola na osakana nango. Osala ba aventure. Ne boluka ba makambo, yebi place boluka makambo te yango. Château Rouge na na métro. Métro Château Rouge. Yango yo métro Château Rouge na ozela. Oh Chantal na ozela yo. KFC yango wana nga na telemi awa. Na otema na coin moko na ozela yo Chantal. Yo mwasi yo za eh bo comprendre nga ba okata nga ba appel, ba okata nga en direct na nga ba obenga nga ba ozongisa nga ndako okata nga na ozonga te. Na ozonga te naza na pour une heure encore ti Chantal ayaka aza na train fo ayaka malembe malembe malembe. Nga na ko ozonga boye te. Jamais bino bokozongisa nga baloyenge boye te. Jamais. Jamais bokozongisa nga baloyenge. Eh Chantal yo sakanaka yo kosanaka. Papa razui botika obenga nga botika osala bwa bandoki makambo osala ezala te bosala boye te. Eh nga na otambola na inake na restaurant ba BBC Nzongo la mère de Jimène. Motema vie na nga alliance Melia. Nana kita kuna na se Chantal nga na ye ba course te nga na ye obeto. Tanti Vero Mangoi te Tanti Vero limbisa nga Tanti Vero Mangoi nga mama na ye Château Rouge na ye obunda. Nga na ye namoni bino te, na ye obunda tati vero na otambola na ozela namona Trésor, na ozela namona Chantal, baboma nga bango baluka ba Chantal. Ah, nga Trésor, ah, nga beta batu, nga beta masasi. Trésor moni oganga vraiment, ah, na beta masasi, na beta mwana na boma, yoko boma. Trésor mi bokosanaka ko bino bazoba zoba bakizengi nyama wapi avena bebisi nzongo yango te avena bebisi nzongo yango wana mpo nakita nanu boye nake na viende ya gogo nalakisa bino nake na viende ya gogo mpo nake ntina agence wana ya nini ya Lambert de Paris. Sia yo Chantali, tricage ya Paris, namona Paris. Chantal nava na Paris depuis naya poto a na fin 2008 2009 naza na Paris. Batante nanga bateka na Château Rouge, namona Paris. Kopalangana te. Yo koyelanga balwenge tokosanga Chantal. Botika nga ko bosala nga boye te, nayoki nayoki kasi naokata en direct, naokata en direct ya bosite mpe botisa na natisa. Ok, bosala nga boye te ko, ah. Bolembisa nga, bosisa nga force, bosisa nga makasi, bolembisa nga, bosisa nga makasi na nga nde bosala boye. Oh, bosakanaka yo na yelo 7 jours de la semaine fana beto lo dimanche, yo lo dimanche fana beta yo Chantal imbécile. Moni nayeli yo, moni nalati collant na yo nakola mpona kokotisa likolo oyo moka nde naotya likolo boye nakopoigne yango vraimen boye. Imbécile tata no nyama, oyebi nga te Chantal, okosa na liboma, nakopointu nakotindiki oka na likolo moko ebemba tata no nyama imbécile. Oyo place bacongolais baza naluka Chantal tufa koko no yo osalaka baliboma, yo oza yanki, yo osala bandireki na yo osoma biloko na olia wapi, yo yaka wa wapi, yo wapi, yo wapi, yo libola mama no Chantal oyoki imbécile. Eh, la mama fia na obeta nga te, la mama, eh, la mama Chantal obeta nga te. Kokoma na kutu bongo tokoma bongo ke nini o eh, atika nga po na obeta nga, obeta nga te la mama na so vérité. Eh, ya fili yongo ser na nga na vient na gogo, o vient na gogo ngo, o vient na gogo. Bonjour. Ouais, bien. Oza te na ye na viande gogo na moni yo te eh, Chantal eh, moni yo te na viande gogo na moni yo te Chantal. Bon, nake na Lambert de Paris oyo olingi baluka Château Rouge mobima na olakiso eh, na olakiso nga na mona yo explique nga yo ya demi eh, poto eza ya moto te, poto eza ya biso nyonso baja tricage doyebi yango quoi. C'est bon, non, c'est bon, tika nga na yo mpe lisusu ata nalingako makasi openga conseil na oyoka te. Lambert yango, Lambert de Paris yango wapi, aza te Lambert bakangi. Salut cousin, ça va? Je suis belle, merci. Olula ngai naza kitoko nyama Chantal monoko monene, monoko mabe, tala monoko salite, monoko position te nyama ebemba mama na ona ya tata na de génération na bino. Natiki bino na mati likolo, natiki bino otango wapi. Filmenga grand frère, filmenga. Merci grand frère, merci. Ya bazwa te ozwanga te yango oyo. Voilà, bomoni bana monde entier. Merci grand frère nanga wana vie nanga congolais, donc mwana mboka bana monde entier bino bomoni kani na ye na ye mpona beta Chantal. Donc public na siki na yelaki na kola nataki vraiment kola nalati jean mpona nataki boye mele sac ya Dior ya original. Donc ndenge na pose sac ya Dior na mabele nakiti nakotisi Chantal makofi mpona yaki mpona kotisi makofi. So namoni makofi aza te, Trésor azali nayeli climogène na mbele fe natobole mabele ya silicone. Donc eza vie epesanga komona bwaka yo. Bana mwana te bamona, ta mosusu bandeko na kini baoyeba. Olinga te, eh? Merci ya. Ok. Nyama. Osala ndira kiloba yo suma biloko na ye bibiki akosa bino kenino ayo lukanga betanga ola mama ayaki kolukanga betanga te na expliquer ya kosumba biloko na ye napeki rendez-vous lobi baba omoni so ndo bitumba ba ba faut avertir mutu avant opesi mutu oh yo Chantal yo bokosana na trésor omoni oyo boluki oyo bolukeli problème so botya ye na cercueil bokangi so botya na cercueil bokangi te bokosani bokosila na internet bola mama na yo falo okota na voiture opelisi voiture otye na musique e eh. vanda no alaise nga naza na nga na chateau rouge naozela ye ti 20 heures o oh, obanga nini naozela ye ti 20 heures So olingi bongo te, tu rentres alors. Eh. nga na nyama nituma nga naza elombe nga naza chantal libola nga naza moto ya matembe nga naza nanani nanana na yelo seju de la semaine lelo dimanche fana beta yo na tobolo ba silicone yo, de, yo, yo, yo mbelana yo fo mbelana ekota yo eh. yo fo mbelana ekota yo kutu sasa yaka na esimbelo climogène donc climogène efaa ezala kaka Yo nako simbela yango te chata fona beto na makofi fona kotio de makofi opanza na elongi de makofi na kotio quatre makofi mabela ne kiti na se imbécile sale garce.